Baoyo bokotuna pourquoi mama HM otie Bijou la Reine asali nini, abomi libala bato te, totie parce que aza référence ya famille na bango. Bijou la Reine lelo aza référence ya famille na bango. Soki bomoni Bijou la Reine, boyeba: ah, oh, frère ya Bijou la Reine, oh, leki ya Bijou la Reine. Bongo totie lokola aza star ya mboka, aza lumière ya famille na bango, yango totie ye. Bandeko na nga, ndeko mosusu akomeli nga: "Bonjour mama Shem, nazotindela motakala ya Papi Gene na privé, ezoyinda awa." Papi Gene asali suni. Papi Gene asala baémission ne kitoko, aza elongo lokola Werason, asali suni. Nzambe, botika ye ko wana akoni papa wana, tokotele tozala na association, boyebaka te ye akoni papa. La famille, papa na biso Kamba Joel aza pasteur. Nayebi te so baza na grade nini, mpo bapasteur oyo baza na batitre na bango. Toza na barévérend, bonjour ya mwasi, toza na barévérend, toza na baarchibishop, toza na baévêque, toza na bato ebele ebele, mais titre na ye bapesi ngai te. Balobi ke azali pasteur, aza entre Lausanne na Kinshasa. Papa na biso bozomona, bandeko na ngai, mobali ya libala makasi, akambaka église makasi, aza na bana na ye, père de foyer. Bandeko, papa na biso ndenge akendaka na bakinshasa kaka nde boyebi makambo ngo ekóma lelo. Mibali nyonso, basi nyonso, tokóma kaka koke Kinshasa. O totonga mwa ndako, onake kovandisa, onake kobâtir mwa église na Congo. O boye boyebi lelo motu nyonso misu na ye ekóma na Congo, mpo eza mabele oyo touta. Bato, mutu na moto azolinga créer mwa activité kuna na bambongo yango mpe ya poto ya bapasi ezokoka te. Mo ba 1000 euro yango ofuta ndako, kosala boye, badépenses ezoleka ebele. Vomi kocréer mwa eloko moko su kuna na ki ekotisaka ata mwa mbongo mpo to équilibre bafamille kaka ndenge ezalaka. Papa na biso afungola nzela ya kokende Kinshasa. Bandeko, totapote s'il vous plaît. Afungola nzela ya kokende Kinshasa. Kuna place akenda na Kinshasa yango nde akenda kolinga mwana mwasi oyo. Akenda kolinga mwana mwasi oyo. Mwana mwasi oyo na pasteur basalaka bavidéo ya bolumbu. Sikoyo nayebi te nani afilmaka nani, nayebi na ngai te. Mpo na vidéo oyo batindeli nga, eza ke mwasi alali boye lokola soso awiliki makalekale. Papa aye kokota, papa azwi elongi na motu na ye na zolo nyonso, aye kokota place oyo auta, alingi azonga su na kati ya libuma mama. Papa aye kokota, azonga place oyo ye abimelaka ntango babotaka na maternité. Sikoyo nani afilme nani? Mpo pasteur ere moko atomboli elongi boye, elongi ya pasteur pene emonani kitoko. Sikoyo nani abandaki kofilme ye? Nani? Prudence, koseka te. Nani azofilme nani? Question na ngai nde ya makasi yango wana. Mwasi atiaka telefone likolo to bato bazofilme bango à travers fenêtre to eza ndenge nini? Tozolinga to comprendre, mpo so otali vidéo wana ekosilisa o esilisa mayele. Nayebi te, baexpert oyo badétectaka bavidéo bakoyeba nani abandaki kofilme nani, mpo pasteur azali mpena concentré na mosala na ye, mpo ere wana eza su makambo ya Bible te. Oyo Yohani m'a dit ceci, o Jean Baptiste quand il était parti soki wapi na mer, soki babenga mer aoni na Bethesda, soki na Bethesda nga mpe te fo nazonga kotanga Bible. Bapartie mosusu ya Bible elimo ekimanga na motu ya baverset, ezalaka su histoire yango ezala su ndeni. Prudence, Jean Baptiste ekenda wapi? Na Bethesda, na Jourdain. Nzambe na ngai, Jean Baptiste akenda su na mai nini yango wana? Na mai ya makelele, na Jourdain. Ere wana pasteur azalaki na tan te aluka o verset oteya lobi, azalaki na tan te. Pasteur azalaki concentré na mosala ya nzoto wana, mpe ezalaki mosala mosusu. Pasi azalaki concentré na mosala ya nzoto ere wana. O Jean Baptiste, o soki Ezekiel, o soki Pierre, valaba boke konena kuna, ana tala bino te. Pasteur aconcentre na mosala nzoto na bilenge ya dikidiki. Bandeko, sikoyo nani abandaki kofilme moninga, Nani abandaki kofilme nani? Bandeko na ngai na YouTube, nameki mwa moke kosala capture. Bozomona place oyo natie flèche, place oyo natie flèche mpo na zipi zipi baplace wana, mpo video na biso YouTube asupprime yango te, mpo eza mpena video moko très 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 sensible. Yango bomoni natie bafleur, natie flèche. Bomoni place natie flèche na motu ya pasteur. Sikoyo na se wana, place oyo mwasi na ye ndako avandi wana, nde place mwasi na ye alali, mwasi na likango alali wana. Mbeto eza place wana, na zipi yango nde naluki ndeni na komonte miniature oyo pour que edérange video na biso te na YouTube. Flèche oyo natie wana eza motu ya pasteur ntango azoluka akota place oyo abimela na maternité, place wana. Yango wana video yango wana nasali mwa capture na YouTube. Bato ya YouTube baomona. Ah, mwana tie eza te. TikTok yaka na buzoba trop. Bandeko, basali video na bango kitoko. Mwana mwasi oyo bozomona ye oyo, bandeko na nga, mwana mwasi oyo ya likangu, pasteur auti kobala ye. Pasteur aza marié na Suisse, ndenge nalobi, aza na bana tiki na Suisse. Ake lisusu kobima na famille ya mwana mwasi oyo. Mpe mwana mwasi yango, na baaudio na otiela bino, aza kosasime, alobi etali ngai te, ye ndenge aza wana. Wana sikoyo azoyebisa Doli, mwasi ya ndako, abie ndenge aza na avandaka ndenge avandi wana, avandaka lokwa mama Denise. Ye ndenge aza na ye, aza lokwa mama Denise ti ye avandi na ngwende na ye, ngai mpe navandi na ngwende na ngai, naosala makambo na ngai. Donc fille oyo ti abimaka na pasteur, ayebi bien que pasteur aza na mwasi na ye na bana. Fille oyo ti andimi buzoba oyo, ake kopesa papa na bango enveloppe. Video ya libala mpe ezali, afukami boye, azopesa papa na bango enveloppe. Mwana mwasi oyo ti afukami, azopesa papa na bango enveloppe, akotisa famille na ye na babêtises. Donc azosasime, donc ye aza likangu moko officiel. Mama Denise mpe azali, mama Denise mpe avanda na ngbende na ye. Les news du net, Doli mawa, Doli mwasi kitoko, mwasi abwakama. Bozela, bato ya YouTube, bozela natiela bino video na bango, bomona nde fille azopesa papa na enveloppe, azolela mpe, eh? Azolela. So nasisi video wana mpo natie ba audio. Azolela mpe, eh? Apesi papa na bango enveloppe ya kolela mpe ya kofukama. Donc akotisi famille na ye mobimba, base réunir mpo bayamba famille moko ya mobali moko boye. Mobali yango aza na ye marié. Mobali mpe jour ya mariage wana aya te, akima, atindaka bacamarade na ye, bacollègue na ye. Bato bozomona baza pembeni wana, bacollègue na ye. Mpe mwasi, fille yango azoba nini na baaudio? Alobi ngai nayebisaki ye lokola ya kozala te, olia atindaka bacamarade na ye, eza bien te mpona respect mpe ya famille. Il faut atinda ata membre moko ya famille na ye mpe aya, membre moko mpe ya famille na ye ya mwa mokolo moko mpe boye aya, ekozala bien. Mpo mobali atindaka bamaster na ye, mobali akimi coin, aboya, ayebiki bavideo ekofuite, bafoto ekofuite, bamona elongi ne auti kobala mwasi mosusu. Eputa atiki mwasi na ye na ndako na bana. Bozela, bato ya YouTube, naotiela bino video ya libala, bozela etélécharge. Bandeko na nga, botala makambo mibali bazosala, Toboyi te, bamabala mingi ezalaka nango mpe na baproblème, ezalaka likolo na kati, moko libanda. Mais boyana na mwasi na yo, mpo likolo nango oza mosali na Nzambe. Boyana na ye, kende kos'engager. Ekendaka bongo te, divorce après oke kos'engager. Eza te otiki moninga, yo oke kos'engager, moninga kidiba. Non, bato ya YouTube, otala video yango ya libala yango. Ah, video yango eza ya kobaluka, efai na monte yango. Oh là là, botalela yango kaka bongo. Sorry. Ah, ebaluki. Ah, c'est bon. Oyo fille oyo babali sika, ye oyo baotya ye make-up. Makambo na ye oyo makolo baotya ye eza make-up. bato. Ah, make-up esili, azo enjoy libala. Baoya obale, mobali aza te, mobali akimi, mobali atindi kaka bacamarade. Kindoki. Mpo mobali azobanga mwasi na ndako. Eh. Ye wana azobina, azosepela lelo libala, libala esengo na likolo, libala eutaki na Nzambe. Donc akotisi famille na ye na babêtises oyo. Famille na ye, botala. Akokota mpe bakokotisa ye oyo libala libala. Ndenge azobenga ngai. Mokili eza na makambo, bapasteur baosala bozoba moko ya kosakana te. Bomoni bato ya YouTube, omona? Tozomona, yaya. Wana jour ya libala, mobali akimi, mobali akimi, atindika bacamarade na ye mpo ye mwaya ye eza te, azobanga mwasi na ye na ndako. Mobali akimi tula mwisi ya zaza. Naotiela bino baaudio, bozoka explication ndenge mwasi azo expliquer. Ya vandaka kuna ya lokwa maa Denise, ngai naosala makambo na ngai wana, oyebisa Doli, oyebisa mbanda na ye, ngai naosala makambo na nga, ye mpe asala makambo na ye. Oyo pasteur. Moto abali oyo eza te opaye oboye te, okofi moto ake kobala te, ofali te. Bango babenga bango bamusicien mokili. Bango ku basala makambo oyo te, mais pasteur oyo azokamba église, oyo azoteya bato, asambelaka mpo na bato. Mwana mwasi yango ye afukami, apesa papa na ye enveloppe. Bozomona bato ya YouTube, eh? Mwana mwasi yango ye wana afukami, azopesa papa na bango enveloppe. Bandeko baa na YouTube nde bazomona video oyo. Afukami, azolela, eh? Azolela, arespecte même pas papa na ye. Et pourtant aza mwana moke, akoluka mpe mobali na ye moko, mobali oyo aza célibataire? Oyo akoya kohonorer oyo boye na miso ya bapapa na yo, apesi yo mwa enveloppe, okende kotikela famille na bino. Afukami mpe azolela, donc neti kaka maboke ya mbali osombo. Famille mpe bapangusi ndako, babongisi mpe place, endroit bakoyamba babokilo. Babokilo yango ti baye wana, bacamarade na bacamarade. Na facture na bango basengai mpe TV. Na kati ya facture basengi mpe TV. Bozala na yamba na appel ezo. Yamba na oyo, yaya. Bapasteur bakomi kosala buzoba. Nayebisi bino, pasteur moko mpe kuna na Kinshasa aza na mwasi na ye ya kitoko, nkombo na ye Taylor Mulumba. Oyebi ke fille oyo azalaka ex ya Nike, Nike le comédien. Ake kobala pasteur wana, basali mpenza libala na civile. Mwasi ya ndako ayebi na ye te. Bandeko na nga, naotiela bino yango, naosala émission uniquement mpo nango. Mwasi ya ndako ayebi te, mwasi asutuki kaka. Pasteur abaki ake veillée, soki retraite plutôt. Mwasi ayebi, ok. Mwasi mpe asambelaka nde makasi, mazalaka plus na ndako ke alandalanda mobali na baprière. Yaya, bapasteur bosala makambo moko ezanga motu na makolo. Azwi mpe audace ya kobenga ngai, abandi mpe kobenga ngai, azoganga mpe. Tala zobazoba ya pasteur oyo. Kaka baluba nde moto basalaka makambo, baluba bapasteur. Otiki mwasi na ndako, yo wana oye kosala, oke obala. Ah, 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 c'est incroyable. Okay, kein Problem. Dankeschön. Ja, weil ich möchte nämlich gerne dich verbinden. Aber es wäre besser als Eh, HM, likambo nini na biso? Likambo nini na biso, yaya? Bapasteur bakómi osala makambo moko ya buzoba. Okay, danke schön. Ja, machen wir so. Ja. Amonoko nini yango? Ja. Sie hat gesagt, sie ist nachmittags bei den Damen per Verbindung. Ja. Dann würde ich dann anrufen, dass sie sie hier rüberschicken. Okay, danke. Ja, geht schon. Ja. Dann wissen Sie Bescheid, dann kommt sie erst später nach Hause. Ja. Genau. Weil ich glaube, sie möchte, dass jemand sie Besser werden. Ja, danke. Ja, bitteschön. Ciao. Ciao. Tschüss. Bato bakóma kosala Danke. makambo mabe, eza plus bapasteur. Ja, ciao. Bapaster. Oui, allo mère. Bandeko bolimbisi ya nazwi appel moko urgent ezalaki makambo important. Oui mère, natio na privé. Natio na privé. Makambo eza minene. Je vous jure. Pasteur aza na mwasi na ndako na Kinshasa, mobali kitoko engambe Balthazar. Mais mwasi moko bauti États-Unis ake kobala ye. Fille wana abalaka balaka na ye kaka bato. Bozia noya nango lelo. Sikoyo baza marie ou bien baboyana? Oyo baza marie ti lelo. Baza na bango marie. Hey, Seigneur Jésus-Christ. Apo ozongi mpe na ndako na ngai. Akoma na Kin. Ozongi mpe na ndako na ngai obandi mpe kosala nga mpe ba Sikoyo ayebi ke mobali auti obala, ayebi ke mobali auti obala mwa mwasi oyo. HM tia no nini toyoka biso nyonso ko. Ah, nga sikoyo naosala ndeni me naosala ndeni ata yo moko hmm? Naosala ndeni. Oui, bien sûr, bien sûr, bien sûr. Ah, tala kaka yo. Mwasi na ndako ya kombo na Edoli, mwasi kitoko. Ana bana mibale baza na Lausanne. Bana misato, ok. Mibale ya mibali na moko ya mwasi. HM tia video tia mongongo okay. Nete oyoka ko ah nga linga na nga boye te. Mokili ekomi na suka bandeko. Merci mais benga nga après mpo nga mpe naokeka yo. HM yo osaka n kitoko mais Bisous, bisous, bisous. Osalaka n kitoko. HM. Ah. Sikoyo problème eza boye, problème eza boye. Bapaster baza na basi na ndako me bakomosa makambo mabe koleka bapayen. Eza mawa eh? Eza mawa mpenza. Hey! Eh. Mais bongo mpo ani akosala mwasi ne boye vraiment, ye moto abali na famille ya bongo balingi ye mpe mingi. Merci mère. Merci mère, na continuer ka live. Eh, na continuer. Eh, à tout à l'heure. Merci. Kitoko yokani. La famille, mama e babengi nga na okata live. Babi live efo ekatana. Donc makambo eza ebele bandeko. Ah ngai eh. Te mutakala passe na otinda te. Bolinga mitakala eh. Eh, amosali na Nzambe bozwa libabeti. Mutakala passe, boni boni bomona passe ndenge azokota. Mutakala passe bozwa te, bozwa malchance. Eh, amosali na Nzambe, obamba bino Bible. Eh. Anaïs abi bana 3 bana. Oui, bayebi singa bana 3 bana. Bandeko nazo obligé okata live. Ah ngai eh, makambo bona linga te, nga na osala live na ngai. Eh. Nzambi, Nzambi wani, eloba mami Chibola. Asengi na télévision na libala. Doli na pasteur Joël ah, bana 3 bana. Bana 3 bana bafanda na Lausanne na Suisse. Na moment oyo tosola na bino na mwasi na mobali nde bauti koyebisa nga tout à l'heure baza na Kinshasa. Doli mpe aza na Kinshasa, apostulaki kuna na makambo mosusu ya ba gouvernement soki ba nini asalaka kuna, aza na mwa ba poste na ye kuna bapesa ye. Mobali mpe bakoma plus basinstalla plus na Congo, bakoma Suisse koya koya ndenge bauti kobakisela nga tout à l'heure là. Allo Jean, bonjour. Allo. Baza na bana misato, me nga moto apesa nga matière liboso baye bana de bana. Mais moto abenga sikoyo alobi bana misato. Mawa trop. Babi makambo eza tellement ebele. Makambo eza e... Allo Jean. Allo Sarah. Allo. Allo. Eh bato ya TikTok eh. Ah, Maman Shem, pardon, natia téléphone na sac, limbisa. Eh, TikTok, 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 TikTok. Yeah. Ah, oyebi bango eh? Eh, TikTok mutu pasi, pardon. Anaïs alobi Joël Kamba mwana classe na bango. Eh, TikTok, pardon, na kati bino. Bye. Eh, bopesa bato motu mpasi bondeni. Na continue matière na yango calme na YouTube. Eh, pardon. TikTok motu mpasi. Mwaye wapi? Ah, eh, nakomi na essouffle likolo ya bino. Bandeko, ndeko mobali Awuti kobala mwana mwasi oyo bozomona oyo bazo maquille ye pe bawuti kobenga nga sikoyo bayebisi nga balobi makambo eza tellement ebele pe mwana mwasi oyo a mwasi ya liboso te oyo Papa na biso Joël Kamba akende kobima akende kodote be kopredote aza mwasi ya liboso te bayi makambo eza tellement ebele. Eh, ah, koto bakomela nga su na WhatsApp. Ah, nalinga ba matière ya boye te. Ah. Amazing, ba matière mo désordre. Ah, bakoto bakoma, koto babenga. Ah. Ah. Pardon, botika nga na nkona sala makambo na ngai. Ah. Botika nga sala makambo na ngai. Bandeko, pasta akimaki eyoma amonanaki lisusu te. Bolimbisa ye mwa live wana, omona esa mwa desordre. Ngai alinga kosala live ya boye te, nakomi mwa déconcentré. Pasta akimaki eyoma, aza ne na Kinshasa wana, mais ayaki te parce que akimaki lumbe lumbe mwete mwete po mwasi na ye, famille na ye eza mpenza famille oyo evanda, famille ya bamama na biso Doli oyo bomoni na foto, eza mpenza famille moko evandisa masolo. Aza na bandeko na ye, bayaya na ye baza na baposition ya malamu na Congo wana, meme awa na poto, meme na Suisse kuna. Yaya na bango ya liboso soki ya mibale soki 40e, ye moto abengisa bango, ye moto asalaki bango nyonso baya na poto awa. Baya mpe na poto batanga baklasse, eza mpenza famille moko evanda mpenza pose, mutu na mutu adebrouillaka vie, agagnaka vie na coin na ye, baya mpenza très bien posé. Mobali mpe bayamba ye, balinga ye na beta nyonso akoki kozala nango, aboti mpe bana, mais bazo comprendre te ndenge nini libala ekoki kokóma boye, likolo moko na kati moko libanda. Mobali oyo eza première fois te akende kobala, eza première fois te ake kosala makambo ya boye. Allo? Mibali, oui? Mibali bandeko. Oui, natie na privé. Ozongi mpe boye mpe epa na nga mpe nafungoli lo makolo. Ah, boni ma chérie. Hey, Seigneur Jésus Christ. Mwasi ya pasteur na oyo babali sika obe wa liboso. Ah, Doli. Naza live, naolinga nakata koto bazobenga, koto bazokomela nga, ezopesa nga vertige. Nalongwa nde na TikTok, motu mpasi, naza na YouTube. Ah. Baza informe te ke mobali na bango awuti obala, baza informe te. Hey. Na bavideo ya bolumbu amoni yango te. Video, ah, video ya mosali na Nzambe batinda yango bongo tozwa malédiction. Sikoyo Doli aza, bayebisi nga Doli aza na Kin. Aza na Kin, babi akoma kosala kuna. Makambo eza na mokili. Eh Seigneur. Mama nafanda na bunzemba pardon. Mpona mobali ya motu mpasi mpona ya okweya na kufi. Eza makambo ya solo, eza impossible te. Yango bavideo nga naa nango ti. Ok, tout à l'heure. Hey, correcteur, naokata live oyo, nzambe na ngai. Ti maa Denise ayo obenga nga. Audio kutu na tie te. Eh? Audio kutu na tie te. Na na audio. Na tie to na kata na ngai po ah, ngai alinga na ba live ya boye tozosala koto pression ba obenga kata tika yaka la privé tosolola eh ah. Ninga na ba live ya boye te. Bongo ozolanda bango. Audio kutu na tie te. Wapi audio yango nani? Tozolanda bango po ozosala mosala. Toza bien na mobali ne bongo atika ye po awumeli eza na sens eza lokola olobi na Denise Denise tika na Fatshi aolinga te. Oyo sikoyo fille oyo babali oyo ye moto azoloba boye ba audio kutu na tie te. Nzambe. Aolinga ata yo moko moto aza bien na mobali ne bongo atika ye po awumeli eza na sens eza lokola olobi na Denise Denise tika na Fatshi aolinga te. Aolinga toyebisa soit moto akondima peut-être omoni ka alia nde alia alia alaki mpe bongo ya kolemba. Yoka aza nzunzu aye okotisa na ba exemple ba alia na ba kofi na ba sindi. Eh wa nzunzu eh yo boto na mobali ya bato. Aolinga te aolinga toyebisa soit moto akondima peut-être omoni ka alia nde alia alia alaki mpe bongo ya kolemba. Amadaleka wana. Eh. Awa ye na ngwende na ye nga mpe na ngwende na nga. Oyoki. Mais il faut voir vraiment papa ya papa était très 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 imagine toi azalaki kaka na émotion o comprendre azotala na ye moko donc non c'était un moment Bande bozoyoka oyo mwasi bauti obala sika na famille wana mbongo ya facture batiaki na TV. TVA bozomona bazobenda wana ezalaki mpe na kati ya facture ya libala batiaki na TV ya 62 pouces ya 62 pouces TV wana bozomona wana bazobenda famille ya mwana mwasi oyo batiaki na TV na na baconversation meme ya ba WhatsApp ah, bacapture ya baconversation ya ba WhatsApp nyonso naza nango na kuna tie te. Hein? Ah. Ata yo moko moto aza bien na mobali ne bongo atika ye po awumeli eza na sens eza lokola olobi na Denise Denise tika na Fatshi aolinga te aolinga toyebisa soit moto akondima peut-être omoni ka alia nde alia alia alaki mpe bongo ya kolemba amadaleka wana awa ye na ngwende na ye nga mpe na ngwende na nga mais il faut voir vraiment papa ya papa était très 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 imagine toi azalaki kaka na émotion o comprendre azotala na ye moko donc non c'était mobali ayaki te mobali ayaki te mobali akima ye mwasi na ye. Trop d'émotion, il y a eu trop d'émotion. Abi jour yango ezalaki na ba émotion. Jour yango ozobala mobali ya moto na ba émotion ezalaka mobali ya libala papa ya bana misato aza na mwasi na ye na ndako na bana bana mpe bakoli baye bakolisi mpe deja bana nde baza bongo. Mama na biso Doli na minute oyo aza na Congo akoma kosala na Kinshasa aza député babe aza député nde bozomone wana babe aza député azosala na Kinshasa kuna mobali mpe akoma plus na Congo donc akoma plus na Congo poto etikalaka bakoma kaka koya kozonga ba mwa ba vacances mwa nini vie na bango nyonso ekoma na Kinshasa. Na Kinshasa yango nde place oyo bakenda kuna nde mobali misu pai pai kolingalinga basi nde bomoni lelo a se retrouver na minya minya lelo nde tokoloba boye video na ye ya bolumbu en action na mwana mwasi oyo oyo boyoki na ba audio oyo ba audio eza ebele ba audio eza ebele me natie kaka oyo mpo naokata na nganga mpe naokende nga mosala. Ba audio oyo lokola deja batindeli nga boseke eza deja epa bato ebele. Donc boyebi papa na biso aza deja moluba, baluba bazalaka deja ba polygame ya makila. Toyebi te osala yango kaka na cadre ya biso baluba. To azosala yango na cadre na ndako azalaka lese te, toyebi te. Bamabala mpe tonda makambo ebele. Omona kaka bato babalana 10 ans de mariage, 15 ans de mariage, 20 ans de mariage, mais na soubassement ezalaka nango mpe sous mariage te. Baofilme yo e Nzambe na bongo. Po bamariage ekóma na baproblème tellement ebele. Omona kaka bato bavandaka, mais na kati, est ce que libala ezalaka lisusu te? Etikalaka échantillon na miso ya bato, toyebi te. Toyebi te. Mama na biso Doli na mobali na ye pasteur Kamba bavandaka ndenge nini? Baproblème nini oyo ezalaka na kati ya ndako na bango oyo epousse mobali akóma kobalabala boye na balabala? Mpo ndeko auti kobenga nga, alobi ke eza mbala liboso te asala makambo oyo. Donc pasteur asalaka yango oseka prédota dota prédota dota partout partout. Sikoyo pourquoi mobali abimaka kaka akende kodote dote koprédote na balabala mobimba? Seki baza na baproblème, Seki baza na baproblème, la famille, bongo te? Bongo. Toyebi te eloko nini ezopousse papa pasteur atalaka misu ne na balabala. Mama pasteur akipaka ye malamu te. Mama pasteur amakaka ye barespect. Mama pasteur, considération eza te. Toyebi te. Ou bien pasteur kaka makila kaka ya bakwanga nde moto ezosala. Po biso Baluba toyebi bapapa na biso Baluba, mibali na biso Baluba bazalaka bapolygame. Makila kaka ya polygamie eza na nzoto to eza eloko nini? Bandeko, esalaka mpasi.